The New. Nani akoloba lisusu? Site ya solo eye ya Nangala X Bas toleka Place RDC New, Place RDC New. René Abiri, le Macron pacificateur. Site elenda, site malamu. Bosabone, bazobanganga. Abonnez-vous massivement, bientôt kita mata. Bana monde entier, bana Dar es Salaam, site yango esi eye. Bana Kine, Trace RDC News, bana Poto, information na source, sans parti pris. Bosabone. Moto akima te. René Abiri, bazobanganga, le défenseur de la presse. Trace RDC News, basi balala. X-Bass. Bonjour, bonsoir, cher Internet. Ça dépend de l'heure que vous êtes en train de suivre votre émission préférée, Bosolo ya artiste, à travers Aura Dimanja, la Cléopâtre de la presse congolaise. Donc, merci na bino pour bozala toujours ebele pour na kolanda site na bino Trace RDC News. Bosabonner toujours, bosabonner, bosabonner, car ndenge ezalaka toujours na Trace RDC News. Jamais bozala dessus vraiment. Merci pour boza ebele bozolanda vraiment Trace RDC News partout na mokili mobimba, vraiment partout, partout na RDC. Bozala toujours wana ebele vraiment. En tout cas, merci beaucoup na René Abira, merci beaucoup na yo osimbeli Aura Dimanja na yo caméra. Donc Aura Dimanja bata René Abira na ye asimbeli caméra. Merci beaucoup na yo mon daddy. Nazo profiter vraiment lelo na kopesa bino ba joyeux Noël, hein, joyeux Noël, joyeux Noël, joyeux Noël, Noël ya bimbula esika makambo ya sika kaka ndenge ezalaka. Joyeux Noël na bino tout bolandaka Trace RDC News. Merci na bino mpo bozala toujours de cœur na biso, tozala toujours ensemble, tozala toujours, bozala toujours wana mpona biso vraiment. Ba joyeux Noël na bino vraiment. Merci beaucoup vraiment na bino nyonso bozala stressé. Donc j'en profite aussi, hein, à vous passer mes sincères condoléances quand ndenge ezalaka na bino tout bozala stressé au courant de l'année. Mais ce qui est important, nous sommes toujours en vie. Nga na yo toza en vie vraiment, ndenge Nzambe asungi nga na yo toza en vie. Peu importe toza na prison, nayebi ke oza na prison, esalaka vraiment pasi. Ah, nga naza na prison, baninga baza libanda, mais courage toujours, ekosimba na kaka ndenge ezalaka. Mais joyeux Noël na yo mpe lisusu. Ce qui est important, oza en vie, on ne sait jamais. Joyeux Noël kaka, sepela kaka, on ne sait jamais, ekosimba kaka ndenge ezalaka vraiment. Merci beaucoup. Nazanga mo te, naza na Ornella, ma copine. Nasepela se présenter moko. Mama, bonjour. Oui, bonjour Aurore, comment tu vas? Oui, ben, bien, boni ok. Oui, naza bien na grâce ya Nzambe. Tala kaka ne ya sika, donc akomisa biso na ne oyo ya sika. Donc na biso moko te, na grâce na ye moko akomisi biso nde toza. Donc nde tomonani, esalinga bien, esalinga vraiment bien makasi. Merveille, joyeux Noël. Merci beaucoup, pareillement. Merci. Vraiment, nazoyeba te naloba nini parce que donc toza na temps moko, je ne sais pas qu'est-ce que je peux dire pour le moment. Toza na temps moko oyo toza na bapasi donc bato mosusu ebele donc bakufeli bandeko, bana, banoko, bapapa, mais Nzambe akomisi biso lelo en vie, tozoleka année mosusu ya sika. Franchement, nazopesa bino merci mingi. Donc bozala dessus te, tomonani. Donc eza réalité ya vie ndenge esalemaka. Donc moto asala mpona kufa, donc bomona bino mpasi te, eza ndenge nature ya vie ndenge Nzambe asala biso. Donc na souhaite baoyo nyonso baza na prison, baza na hôpitaux, baza place moko ke donc baza kose sortir te quoi. Donc bozala vraiment dessus te, malamu, parce que Nzambe akomisi biso na ne oyo ya sika. Donc na remercie vraiment, merci beaucoup. Malgré aussi présenté te, aussi présenté te. Oh, je m'excuse. Moi je m'appelle Ornella, Ornella Kitoko Emungo. Donc naza mwana ya naza étudiante natanga na ISC Gombe. Donc ndenge ezalaka kaka, naza na G3. Nzambe asungaka ndenge kaka Nzambe azosungaka na baétude, acontinue kaka na kosunga biso. Boni baétude, ça se passe bien? Ndenge nini ba année yango eleki, surtout na cas na bino baétudiant? Ah, na cas na biso baétudiante na baétudiant, donc eza mpasi mpe na mawa parce que ebele na ekole tokufeli bana classe. Donc na mawa ebele vraiment, oyo vraiment tovanda na bango. Table moko, tolia na bango, tomelana na bango. Vraiment, année oyo eleki vraiment bien te mpona biso baétudiante, na bacrise ya mboka ndenge kaka ezalaka kaka, donc na bastress ya mboka. Donc Nzambe kaka azosoutenir, kaka kobatela biso. Accord, bino baétudiant bolingi marche trop. Likambo moke, bino wana bokoti na nzela marche, bokokufa te ndenge? Ya marche mpona bituma mboka ti, marche mpona bituma mboka. Donc tobunda mpona mboka na biso kaka ezalaka ka bien. C'est pour ça tosalaka marche. Tomoni ke ça ne va pas na pays na biso, na Congo ya biso. Donc eza nature na biso mpenza nango bongo. On est là na Noël. Noël yango bonani mpe kala te, donc semaine prochaine olala wapi? Po ekomaka fi nyonso baprofitaka jour, bajour yango, jour ya Noël, raison na ndako. Lelo fête nakendaki mpona yo koloba yo na olala wapi? Ya nga nalala nga na ndako, naomona classe na étudiante na. Olelaki olala na ndako? Te, nalala na ndako, mais nakoyebisa, en fait nakopesa mwa conseil moke mpa bandeko basi. Teyaka bajour yango ndenge ezalaka. Donc il faut kaka olalaka libanda, misepelisa, parce que Nzambe akomisi yo na ne wana. Donc osala n'importe quoi, mais kobanga te. Soki esengi ke osala bongo, ya basalaka kaka, on ne sait jamais, mais soki eza meye. Basalaka kaka nini onela? Donc nyonso kaka nde Nzambe akomisi yo ane yango ya sika. Soki prière, okeka prière ya bakendaka kaka, mais so omoni ke il faut kende mwa boîte, mwa whisky, esala babarbara. Mais so otombe ke makambo yango ekomi na patata patata, nde ezalaki soki okomi na zemi. Donc conseil ezopesa bandeko ya biso basi, eza ne ya sika tozobanda. Donc so totalement bazemi ebele ekotaka kwa bazemi maladi, mais soki okutai na Mais yo ozela yo moko encourage yango bien, esalaka mwa bien mwa kobima jour yango mwa le 25, le premier ezalaka kano quoi. Mpo soki na baboîte ezalaka vraiment plein ya embouteillage ya gt ya mituka te, mais ya bato balati makasi ya embouteillage. Donc ezalaka nango bongo. Yo moko encourage yango déjà, mais na comprendre topesi su conseil, bazemi ekotaka. Te, tolobaka, toloba, tokoloba ya biso, parce que eza monde na biso ndenge ezalaka, nde Nzambe asala nature. So okendaka, aza pasteur, donc oya mosala ya Nzambe, tu es chrétien, donc c'est normal, faut que église. Mais so omoni ke biso nyonso ba chrétien, mais so omoni ke oui, eza ton nakutana na camarade na ngai, ndeko na ngai invité quelque part, totalement baboyaka invitation te. So sengi ke bombela, bamelaka kaka, on ne sait jamais. Mais il faut que c'est bange tulenge tosala ambiance, mais il faut qu'on se protéger, hein. Il faut qu'on se protéger parce que toza réalité oyo Nzambe abongisa biso liboso, toyebi te. Totalement il faut tozala mayele na oyo tozosala. Donc conscience ya yo moko, il faut osalaki qu'est-ce que je dois faire, conséquence nango lobi nango après bafête ezala ndenge nini. C'est pour ça conseil na ngai apesi bandeko ya biso basi maye to tokofete, tokeka boîte, tokosala biso bamakambo nyonso ya bien, ya mabe, mais napesa bino conseil, en tout cas bose protéger. Eloko eleki kose protéger na vie eza te. Ok, merci beaucoup, merci na bino nyonso, vraiment merci na bino tout. Vraiment bozala toujours de cœur avec Ora Dimanjala Cléopâtre. Vraiment ba joyeux Noël nange ebele na mama Chantal Mampuya. Joyeux Noël à toi, maman. Pourquoi pas Paola Schengen, kilo ya Londres. Eh ma sœur, donc ma grande, babi oza kilo ya Londres. Donc bayembango pamba te, balobango mpe pamba te. Donc Ora Dimanja yeyo, naozela kokala ngai ya joyeux Noël, naozela kokala ngai ya joyeux Noël kaka ndenge ezalaka. Yo oyebi masolo kaka ndenge ezalaka. Pourquoi pas, hein? Cornélie Juventi, Cornélie Juventi Dusi, hein, ba joyeux Noël na yo. Pourquoi pas Lydia Kapajika. Hey mama, joyeux Noël. Nalobi so elo te, nalobi kaka joyeux Noël. Pourquoi pas aussi ya Willi Musheni, code ya mboka bi +243, kaka ndenge ezalaka. Ya Willi Musheni, bajoyeux Noël na yo place ozali. Pourquoi pas ya Miriam Mokonzi, ya Miriam Mokonzi, joyeux Noël place ozali. Joyeux Noël na Reni ya Biri, yo moko mpe. Pourquoi pas Glodi Kabasele, joyeux Noël na yo. Pourquoi pas Tony Lutona Dio, na passé bajoyeux Noël na ngai na yo. Pourquoi pas les révérends, nabosani yo te, les révérends navigateurs depuis Paris, bajoyeux Noël na yo yango wana. Pourquoi pas Eric Nzembela, bajoyeux Noël, hein? Bajoyeux Noël na bino tout vraiment. Pourquoi pas ma famille Dimanja, donc bajoyeux Noël na bino tout, na biso nyonso vraiment. Nanga moko mpe na mipesi joyeux Noël vraiment. Soki obengaki Ora, ozwaki ye te, benga, okozwa ngai. Donc nazalaki en ligne te, perte ya téléphone, mais maintenant là je suis en ligne. Nayebi ke dérangeaki bato ebele, mais maintenant là je suis en ligne kaka ndenge ezalaka. Merci na bino vraiment, merci na Reni ya Biri. Nayebi ke okozanga te bato ya kopase joyeux Noël. Vraiment, na passé joyeux Noël na biso mpe bana mike, baleki na biso, bana na biso tozobota. Donc na souhaite bango nyonso, monde entier, na souhaite. Bana oyo nano oboti te, oyo ozobota? Yaya, bientôt là, kayabiki te, bientôt là na bota. Donc toza biso pressé te, makambo wana eza nango pressé te, mais na souhaite bana nyonso, donc monde entier oyo bazofêter joyeux Noël. Donc franchement, na souhaite bango vraiment bonne fête na bango nyonso, na bana, na bameko. Mpe na mwana moke, joyeux Noël nanga, merci. Oza oja na mokolo, mais na souhaite ba joyeux Noël na yo. Merci beaucoup, nasepeli ora ndenge oyo yaminga na émission na yo. Merci beaucoup, Ornella, merci. Ok, tokomi déjà na suka émission na biso. Bozala toujours branché na Trace RDC News, bosabonner, bosabonner kaka ndenge ezalaka. Merci beaucoup, à la prochaine. Trace RDC News, nani akoloba lisusu? Site ya solo eye Yandangala X Bas toleka. Trace RDC News, Trace RDC News, René Abiri, le Macron pacificateur. Site elenda, site malamu, bosabonner, bazobanganga. Abonnez-vous massivement, bientôt kitamata. Bana monde entier. Bana Dar es Salaam. Site yango esi eye. Bana Kin. Trace RDC News. Bana Poto. Information na source. Sans parti pris. Bosabonner. Moto akima te, René Abiri, bazobanganga, le défenseur de la presse. Trace RDC News, basi balala. Ex-Bass.